bongo komandola biso, kotalisa biso soki Mama Marie Louise Kiawanga alongaki. Maye manso tozali bongo komona lelo na kati ya lingomba ezali bongo mbuma ya patience ya Mama Marie Louise Kiawanga. Tala patience mama mosali koleka te. Yango wana mama moteyi ya lelo atalisi biso ete na nzela ya kokanga motindo patience nde tokolonga maye manso mazali kopesamelama biso. Nde oyo eleki na motuya ezali bolingo. Soki na kati ya bolingo, Susumuka Kindu Lukandama Di Nkunda Lukunda Ntsimi. Pundi ansitu kwa tata Lwengisi. Lula, move! Batata ye bamama, kiambote kekwe. Awe kukolele beto betele te okoma tata ya mwana mpe tata molimo santu. Tolandi mateyi na biso na kati na ndako ya Nzambe ndenge bauti koteya biso. Bilei na biso ya bomoi bapesi biso yango nde ekobatela biso moi mobimba. Mpe ba programme nionso oyo lingomba abongisi biso nionso tolandi malamu. Yango nde tokolanda mpe kosalela. Sanza oyo ya Avril, ndenge tozali komonela yango na kati na lingomba, milulu na biso ebandaki banda le 2 avril. Sika tozali kokende na le 27 avril. Na tango wana na 1960, sanza ya avril ezali nde sanza ya bolingo. Tolandaki le 3 avril tango nzoto ya Papa Simon Kimbangu ekomaki na Yeluselemi a partir ya Kinsungu kuna esika tokomonaka na carnaval na biso eke ebandelaka kuna na ntina nini matiti oyo ya esobe matiti ya esobe banda kuna na Kinsungu Eza kolala nzela moko pe kolamuka nzela moko. Ndenge papa Mfumua Mbanza, papa Dialungana abanda koteya biso ete tozala lokola ba poils ya mbwa. Mbwa soki alalisi ba poils na ye nionso eke nzela moko. Signe ya bolingo. Soki alingi otelemisa yango nionso etelemi nzela moko. Signe ya bolingo. Maman Muilu pe na le 27 avril yambo atika nzoto, kokabwana nzoto na molimo, atindaka bolingo ya Maman Muilu, asenga ete bolingo na biso ezala ya kokokana lokola likolo, soki obwaki misu na likolo, okokanisa te kote kuna likolo ekoki kokweya. Nzokande ezali ya kokweya te, ezali kaka ya kokangana. Donc sanza ya bolingo, biso pe tozala na bolingo ndenge bateyi biso, mama ya malamu na kati na bolingo. Tata Kuyela na mama Luezi bazalaki na bango na bandimi te, Kasi na kati na ndako na bango, lokola bazalaki na bolingo mokili mobimba, Nzambe atali ete kaka na ndako wana nde ezalaki na bolingo, ndenge Papa Simon Kimbangu ayaki kobotama na kati ya ndako ya Tata Kuyela na Mama Luezi. Yango nde baza kotinda biso Tokangamaka na makambo misatu ba tata baza kotinda biso, soki tolandi yango, wana nde kimia ekokota na kati na mokili mobimba. Kasi liteyi baza kopesa biso ete tolanda ba tata ndenge baza kotinda biso, soki totosi te, bokabwani ezali koya. Bapesi biso ngonga molayi Oyo ezali ete tobongisa, tobongisa. Na tango ya suka, a oyo bakoyoka te mpasi. Oyo bayoki na bango bakosepela elongo na Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Mosantu na bambwala misatu na bamama mwilu. Yango baza koteya biso. Na biso bambuta, toyebi ete tozali kozela mokolo na lelo. Tokoyoka liloba oyo ekowuta epai ya Papa. Signe soki toyoki ngonga ya Nzambe soki ebeti, wana toyebaka ete ngonga na biso ekoki. Oyo biso bato totikali, tokota na misala, misala ya kati ya Yelusalemi. Tii kino ntango wana soki ekoki, kosepela ekozala. Sikoyo mpasi nanu kotonga. Mokolo ya bosepeli ezali. Yango papa Mfuma Mbanza abandaki koloba tango nionso ete Nkhamavu ibune bilumbu biko bikulila endanga kimuzi. 100 jours faut experer à un jour oyo likambo ekokatana. Malamu likambo. Mokolo ekokatana, biso nyonso tozala present mpo ete tokoka kosepela na mpasi oyo tomoni. Ntongo nyonso tokozalaka na ntintsani, batata na bamama, na ntina na bosombi mazout, ndenge kaka okokeli. Nzambe aza kotala biso ndenge toza kopesela. Tosilisi botongo ya lelo o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Nkunda lukunda ntinu. Lukulula moko. Baluka kuluku bakala dolo. Ya solo, touti bongo kozwa maloba manzenga malako oyo ezali bongo kokolisa kondima na biso kouta epai ya Tata Mopesi Toli. Asosolisi biso na bozindo bonso ete sanza ya Avril ezali bongo sanza ya bolingo. Aye kolakisa biso ndakisa ya 1960 ntango nzoto ya Papa Simon Kimbangu ezali kokota matiti nyonso kuna na zai ezalaki ezolala. Nde yango malamu tosalela maye bazali bongo koteya biso. Soki totosi te, bokabwani ezali koyela biso mpasi mpe kolela. Malamu totosa mpo ete tokoka bongo kobikisa. Tozali na ntina ya batata na bamama, bamama protocole basali wana ete koseka mingi nani mosusu ozonga. Toleki na presence bamama, presence ya bamama, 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 bamama. Toyokani te presence bamama, bamama, bamama. Présence bamama. Bamama oye! Tozali tozali mibimba boza ndambu mpo noko aza te amonani te. Ah. Batata oye! Tozali tozali mibimba. Est-ce que tozali ya kokoka? Ah! Kokoka te, noko saisai azangi. Ala tata mondele ngolo wana azali. Ah bon? Lelo mokolo nini? Mokolo ya samedi. Samedi ya banani? Anniversaire. Ya batata. Oyo mokolo basala tata. Eza bongo papa. Bon, baboye. Tolobi nini mpo na mokolo na lelo? Ah. Eh, mapamboli. Bon, papa de la vie, topesi yo kaka 15 minutes. Tofiaukili. Likolo yango mpe soki ezosala soki ndenge nini oyo 15 minutes kaka. Tofiaukili. Batata oye. Bamama oye. 100 dollars, 50 dollars, 20 dollars, 10 dollars. Nani akotelema liboso 5000 francs, 10000 francs. Voilà. 100 dollars, 50 dollars, 20 dollars, 10 dollars. Aza kofungola. Nani akofongola nzela? Eh, yaka, yaka epai boye. Yaka boye. Yaka ekuke. Na porte. Ekota na ekuke. Ah, Oloba likambo ye nango. Batata, batata 10 dollars. Voilà, afungoli nzela na 10 dollars. Tokolonga, elonga ezali na kombo ya Simon Kimbangu, biso tokolonga, tokolonga. Loba ya Nkolo. Koloba ete bamama na Kimbelekela bakani. Voilà. Kasi na Ntshintshani batata baganye. Ah. Bagarde journée na bango. Faki Tadidangolo mpo na batata. Ba mama ba invité spécial, ba mama ba invité. Ah, le Faki Tadidiangolo, batata kota na molongo. Lelo nde defile ya suka mpo nsima na manso bamosusu butu butu baza kokenda. Tadidiangolo, Tadidiangolo. Lokoba Tata Mwana mpe Molimo Santu. Amen. Tusamba. Munazola kwange yese ye kwa mwana mwanda wa velela fumo tufukamane kutula fumela matondo ye matondo kwa bino batatu bandongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za ontono mawatufutulilanga matondo tutombatela mukongo ya Yerusalemi tutambulilongo tutukimuna nkalo tutansamba muna mwene wa mpima ntungulu kimonekene mane muna tukuna tutelana tutomela kale tontwadi Yerusalemu dikotanga makanda ezindinga kwa bana pena munanzila batakota ya lukombe lwa kututane lusimba bisengo ezai kwa baba kuna betu adisingi fumo lukuva mulukondo lokuntia ntango tumwine munansiza mputu mvita zitatata munakaka ku Afrika sungula ko munti ya beto ku RDC mara matayoka kuna est na te unikilivuva mulukondo tuzeivu mana maonso nontsilu luzabene batatu balongo lukutukufikila ntangu mpasivo luvuva muliza kuntia ntangu lumbukya onso tule na makulu ya kututani na mnazola kwa ngese mwani tata mwanda wa velele amen. Twende lugambote.